Lelo na média en ligne TV na memeli bino dossier à Karine Mokonzi. Lelo toza le 27 décembre 2018. La sponsor na nga mibale Antonio Mbungu na Genève na Suisse na Sœur Joséphine Lifaefi na Hollande na Lae. Ba photo ebimi kitoko hein, maquillage basali bien, nyonso vraiment bien. Abimi le roi mutachaka chokote, abimi le roi mundele moko boye, mwana poto moko ya kala. En tout cas, félicitations moto asali au maquillage na suki. Vraiment esimbi makasi. Alors biso nsuto yebi banda Karine Mokonzi aye poto na ndenga bolingo na ye dondi aza à l'aise te. Esengo dondi Angela azalaki nango tanga akitaka kin na ndenga alandaka mwasi na ye na Russie, tant Karine na ye na Paris aza nango esusu te. Koya Karine na poto ezalaki ndeti mwa brisque mpona bolingo na bango na dondi. Moni so molingi mobali ya poto ti, hein? Aye na poto mwa tapage, pourtant donda yaki mwa tapage, ba versage, kokende ba émission, hein? Au senti vraiment que moi ça zara na kina monana no poto te, mobali siko auti poto ba sola parfum, talaka à Paris. Et ça qui Karine moi ja moi 5 ans après séparation na senti, allez. Donda remplacer aye pa kokisi maluba na aye pe na Kinshasa. Siko Karine siko monika dito ba fio bazana na kinya de bazwa kaka image ya poto hein, image ya poto leaks mutnyo sasa na poto fois za na voiture azana ndaku ba fio bazana bandeko bazana poto ba yebi galère weza na poto te ba yebi na bango pete misusu ba yebi peka ba yebi te ke okoza na poto poza na voiture toza na ndaku te oza na mbongo na compte ko oza ngape 1 euro na compte et belé na Congo même ba famille na biso na kini ba yebi yango te. So yebi si mutakini oza na mbongo ta kondima te, faut réexpliquer ata 5 fois pour a ndima. Même ngamo to nazaki na image nazaki na Congo. So papa na nga za na Canada na losenga mbongo lobi na ba futinga te na za na mbongo te na ndeko kota ngo duti makasi pona ngai essence ko ozanga na voiture te, voiture faut aller full. Donc image wana kaka tozo na poto mutunyo so za na voiture za na ndaku nde ba fille ebele na Congo baza nango. Nde pe Karine Mokonzi na mutu na ezala kibongo munde dondi azana na poto aza danser. Azana ndako amunene azana voiture vi moko tango na kokende libala mbala moko donc makamu nyonso tu OK. Sikoyo ake Russie dondi alandaki na Russie tomonaki nde banda kolakisa ba appartement hôtel Karine ya bombaka na ete vi na ezaka nango na polele ande o filmer hôtel cuisine banda nyonso to baleki na Russie. Karine Mokonzi ande ko filmer ya lingaka bongo ko filmer ko sala télé réalité ko filmer ndako na tout so eza kitoko hein. Sikoyo wana kutu na Russie esko ay banda na Paris eloko ezo kamisa na ba fanatique ya masoko bino bokotia ba commentaire bo contredit makamanga na zoloba na bengi bino déjà ba masoko. Siko tant Karine aye na Paris et ça que le coin ndeti basali makamango vite vraiment ndenga koma ki Paris wana et ça n'était surtout qui ça Karine et surtout qui ça dondi ko koma mbama ko koma ya Karine na Paris image elle bossa ya publier que ça qui yena dondi te ezaki ayena héritier na makamne mususu dondi eki ko ya après. Donc koya ya Karine na Paris dondi a sepelite sele wana ta brisquer a bongama kite na bolingo. Pona ndenge to ebeli bolingo nde Karine ya kumisaka mobali na ye tant Karine azolonga Russie aye na Paris alinga vendre pa grande sœur na ete alinga ko vana na ndako ya dondi. Sikoyo tant Karine aye na poto azovendre pa grande sœur na ngo la sake dondi azana ndako te parce que bandeko nanga to bomba ngote soki dondi azalaki na ndako alingaki avana na ndako ya Karine pe Karine na mbanga azalaka nango alingaki a filmer ndako ya dondi tellement eza kitoko na ba mituka na ye donc pour ba média ezo bomba trop hein. Donc Karine ndenga ye na Paris aye kokuta dondi aza na ndako te soki dondi aza na ndako seke ndako aza nango wana eza ya bien te pona Paris pour ndako ya bien te ezali hein. Donc na Paris aza na ndako ya bien te yango ezo permettre que Karine Mokonzi a filmer batmili bato bele bazo bakaza na foyer boye na boye wana nga na vérifier na onte na za na sûreté pona nga donda za na foyer te mais esika azo vanda nde o Karine eko kutele na Paris eza esika moko te Karine akoko kendo vanda kuna na dondi eza esika moko te Karine akoko filmer po Karine vi na eza ko filmer esika nyonso ko vanda fois filmer tota ndenga komisi ndako ya grande sœur na ye caméra air nyonso ko filmer air nyonso tout sans ko bossa na kezanda ko libala ya grande sœur na ye. Siko ifalaki makama bonde asala ngona ndako a dondi pona image ya bolingo nde bazo pesela biso ngona musika donc ça amour moko parfait
hein eza amour moko eza na défaut eza vraiment kitoko propre. C'est quoi amour wana siko ni fallait que vana na ndako Dondi mais zo vana na ndako grande sœur na ye. Donc Dondi aza na voiture te aza pe na ndako to Karina okende ko vanda kwa filmer. Wana to lokani côté na pona pona mbanga Karina aza nango soki Dondi aza ki na ndako kitoko mutuka makamnoso vanda. Ah ma filma ki kala. Asala pepe ba mois. Mais a filmé qui a kala so ka zo filmer ta zo vanda ka po Karina za na posa va na mobile ne pas za muto alinga bolingo tant que nga maman vérité choc na bi ko détecter makamba bolingo vraiment 100% na tali longi na ye na tali ndenge bango bazaleli bolingo penza ezali Karina linga Dondi makasi et Dondi pa linga Karine mais siko na situation ko kutele na Paris na moment o Karina yeli eza moment yango te. Peut-être il fallait que le mois temps à bon le temps comme appelle stable à 100% pour présentement donner à stable t'as là t'as bien à ça mobile qui tourne on a la ligne là quelque côté bolingo à ça trop tendre à peu ça penza Karine mon compte bolingo et sendeli vraiment peut-être au Karine a joie pas senti na bolingo na ndenge toujours mona na ba télé réalité bolingo donda zo pesa Karine a joie ngote pas senti. Tout le monde même na télé réalité basala na senti mona sous senti azo boya caméra azo tindika na Karine azo linga pesa e bis et ça le compte ya ko forcer mais Karine linga ka senti makasi mais ce qu'on a Dondi eza na bo pété donc aza trop tendre par rapport à senti aza trop tendre te na ndenga bolingo wana toyokani weza maman vérité choc mutaoloba sikoyo Karina osande po bazala na ensemble na Dondi bavanda ndako moko Dondi aza na mbongo te zo monana ala tara bien mais mbongo bweke na ndimite ka ozwa Karine zo somba mafuta pesa Karine mbongo sala boy non na ndimite peut-être tonga kenda kolia na ndako grande sœur ya Karine peut-être pesa mbongo biloko wana na yebite mais comment na Dondi nenga aza na ndimite ka pesa mbongo biloko po balambela yeba yamba na ndako grande sœur ya Karine boki vérité on de vérité bozo koko bimisate ngande siko na vérité choc na yango likola mesa sikoyo Karine ntiko kende Allemagne kala mingi ta donc bakabele ba mbongo na Allemagne sika uti ba fan na e peut-être na ba fio azalaki na bango na mariage autaki akangisi mbongo kozonga tanga zongi na Paris mbala moko to moni hotel bomo hotel to mona mama na mbeto aneza kitoko yango nde image ba fille ya kini bazara nango ke batu nyos bazara na poto balala na mbeto kitoko bongo sans qu'on pense que belé pe na poto balala na salon atandi liputa ka tongo etana kende musala et belé na ba poto beza bongo balala na cuisine mususu même na kati salle de bain atandi ka kelamba na tongo ka ju pantalon na sac na ya bimia kei na Congo ba fille belé ba yebi angote Karine tanga uti Allemagne na ye mbala moko to moni a filmer chambre hôtel bon mo niveau chambre bon mona ndenge zo pesa lenge siko bolala likolo na ngo chimola mobala o melo mabele na mbetu wana elengi wana na elengi ya mbetu ezo denda na elengi ya mobali likolo na yo o babenga vrai bolingo siko rêve Karine mokonzi yango ya kokisi yango bomoni niveau ya mbetu o nisco rêve na isco tangaka ya Paris poto azoka ka Paris na sango alingaka kuta Dondi na mbetu ya modèle o bota le télé melende nga telemi na fenêtre o na kata hotel wana bota le télé na okanisa musika dans azokanisa ba pia kanyo soto ay ko kutela Dondi ndenga kutie na mutuka te nde ba finga ke asomba mutuka te bande ba adversaire ne ya Congo ba chroniqueuse nde ba finga Karine ki azanga voiture sikwa ye na pote falaka za na mama na voiture ngas connaissons non ko télé mandenga temi azotala libanda azokanisa belé ende ba azokanisa kanga Karine komi poto nga ba finga kinga kino zo visa te nga ba finga nga kino na tema kolote bakanga voyage na nga na bandundu wana ba fana wera sonde bande koloba bakanga voyage na nga na bandundu na raté ba voyage combien na timi wata lelonga Karine tima kolo na Paris bo monde nga otala na fenêtre azolo ba bongo na mutuna après ya mibale sikwa lobi na moi ce kitoko na sali kombo na succès na ngai mais ce ko Dondi aza na mbongo te mutuka te ndako te na changer mobali siko azobanga ko changer mobali na ndenga finga wera soni fali fabrica na ndenga finga ba musicien siko ba fan na bango ba ko sale mama na ku abimi na mobali moko asali mama na buzoba so ta filmer ou bien asali eloko moko boye desko Karine azobanga ko linga mobali musu na Paris yango akangami na Dondi sinon te mais déjà changer ki mobali Karine arumela na bolingo te est-ce que mona Karine bolingo ne rumela
ya sala na mibali 3 mois peut-être 6 mois botanga ba o nyonso to laksa na média basala na ye combien de temps Karine soki mobali akiteli na Congo deuxième voyage baboyani ekomaka deuxième voyage te na Dondi kaka nde ekomi deuxième voyage mpe na matata baboyani combien de fois grâce à grande sœur na ye peut-être nde moto ande kozongisa bango Karine aza fille moko facile te ya kovanda na ye nde kaka tomonake na batele réalité na ye aza facile tamonelaka mibali tota ndenge amonelaka Dondi azwaki lokola papier côté bolingo côté na Karine aza impoli côté na zo respecter mobali te bino nyonso bafana masoko alibotsa ba commentaire a respecter mobali te attaque na ebité so Karine azara mukolo ya Dondi na mbaki Dondi na émission za na média en ligne TV Dondi alobaki ata Karine aza mukolo ko linga e pareil famille na ye ba ko imposer te linga mo mwasi aza mwana muke ye moko Dondi alobaki ngalo bolingo age na bango wana etalika bango mais na ndenga moni la ke makasi esa bien te Karine ngana ebisio omonde na loba na otya musapi tant que maman vérité choc na lobela makanga bolingo makasi Karine ngana ebisio pesa mobali na yo respect s'il te plaît so penda olinga kaye na bampia kana na ndengo kutele na Paris na situation ya zana ngwana pesa quand même respect déjà comme il peut comprendre la situation à poto et ya bomba sous ces até au comprendre bateau yo banda ko boaka kalo banda ko envier kala au moni skondenge ba kwa vivaka misusu bando ino ba moni yote ba obata mana bandako ba mona yote bando tindolo ba 100 € na musika melelo kende na bandako na bango au mona bandako banda ko imaginer na Congo te peut-être ndako no ya Congo leki bandako ebele na poto au moni siko réalité au moni réalité okuti mobali na Dondi ezate o banda okanisa na Congo est-ce que yo pokomi mwana poto ba o banda ko boaka ba komi ko kima yo peut-être obeta ba 10 ans ba 20 ans na poto otika lo mona ta bato banda ko boaka te ba sero banda ko kumisa na ba vidéo o ser boy o ser kingani est-ce que ba bengi so déjà na banda ko na bango mabala so babala ba bengi so na banda ko na bango ba bengi so na ba restaurant na bango nano keite déjà ba ko talo déjà na banda ko ba kombo banda ko boaka na oyo moko yebi ba déjà ko talo siko zali ba okimati donc comprendre déjà réalité à poto oyebi déjà masolo à poto ba fongoli nyonso muto bangi so lisusu te donc ba bazana na Congo yo pe fongola bango mo ba obobwaka kawana boya na poto bomona ba réalité bazana bango ne loko te misu ba defa ka bilamba ko ba kino sala tapage na Congo a défi ya ba camarade a tondisi valise a kiti na ngona Congo tanga ko zonga poto ifa zongisa misu tanga azana poto famille zui tanga zonga pota komi ko kima bato adefaki bilamba kangama na ndaku 2 mois 3 mois bimaka te akanga téléphone po azana bilamba ya kozongisela bango te po adefaki réalité ya poto yango wana Karine ozoyoka respecter mobali na osoko lingi vraiment po Dondi penza na bolingo linga kwaza humble mwana mobali tandenga mikitsaka na caméra malgré ça que mission nanga na tuna ki question na ndenga amone la kaye otala ki pe mission wana epesaka yo kanda po yo zalaka na système soki ba commission na émission o Karine so ba commission na émission a partager ngo mbangu na Facebook soki page mo ya polémique e commission elobeli bolamu na e a partager ngo mbangu na Facebook wana eza nango mabete eza signe ya reconnaissance eza mabete mais sikoyo so pe ba popolio ba lobelo ba vérité faut partager rati et voilà donc émission na makamba ba question na posa ki Dondi Karine sepela ki na ngote mais la réalité ça est solo yo za muta vérité tika to lobelo pe vérité média ni TV sko était dossier na wana mesa donc voilà bref et loko Karine azo kanisa liboso a fenêtre ndenga temi na chambre hôtel yango wana vérité na ngaki na ebisa bino yango wana courage oye poto na moni sœur na wa azo sunga wana makambo ebele ozo pour avancer bien félicitations bolingo na bino kende liboso nga na sengi okaka moi respect na sengi pe na Dondi sala makasi lukandako bovanda na Karine olio kenda kolia ke pa grande sœur na ibo filmaka ndako libala ekomi lokola wenze grande sœur na za mwasa libala peut-être un mobali ya grande sœur na mutema na ye déjà tondie moya lobezate pazo banga koloba peut-être tondie déjà na mutema et nyonso caméra ndako libala ekomi lokola poubelle respect fait à la peine ndako libala moko boy okoko exposer ndako libala no 100% te toza ba bantu grande sœur ya Karine Mokonzi où est maman vérité shot donc voilà alors ceux qui que babolingo na bino bosala ngo na ndako ya grande sœur no esala propreté
Amon tala Karine azwi mbongo oti kozwa na Allemagne yango de Karine mutafuti chambre hotel o nandimi na ngate keza dondi poso ezalaki dondi azalaki na mbongo alinga futa chambre hotel banda kala mais Karine a filmé banda kala sali combien de semaines déjà na Paris yango aumeli quand même mondambo mais tout le monde a chambre hôtel a filmé à moi quoi moko boye mais le penza a filmé la kisina chambre mobile na lali na mbetu basali télé réalité donc là c'est que azumbo on a Allemagne yango a fouti donc dans un bon a foot hôtel té ce qu'on bon Allemagne yango ana sko a fouté le hôtel so ce quoi si bazon a sous ko la nanda ku ya grande sœur nae pona ndimite ke donda ayaka lala kuna ayaka kaka na moya lié ba solo li après akela lesera kinda kolala donc rêve Karine Mokonda zandi aposa balala na dondi na mbeto aboy alors dondo moni voilà Karine aza muta makambo minene alors ça là tout luka chambre ya boye ndaku ya boye chambre na salon ya boye mbeto kitoko boye poti alingi bozo hotel ya boye donc aza na souci ya mbeto kitoko boye hein auti kini fresh it donc il faut vivre sengwa poto eza ba minda ba mbeto kitoko via kitoko ndenge to rêvera poto ezalaka rêver ça pe yangoti hein donc dit mbeto kitoko boya ta moi 1 mois 2 mois bien pour na libela et ça là est bien poto mona ki grande sœur na ya filma ki chambre ya Karine azola la mbeto eza boyete quand même o eza mbeto mo eza kitoko donc ce que Karine aza na posa mbeto aboye ndenge la kisi biso boye na télé réalité et là c'est que aza na posa mbeto aboye cuisine ya kitoko ndako ya kitoko ponda kwa grande sœur neza kitoko donc aza peut-être na posa ba style ya bongo alors donc dit ba les ana maboko na yo lukanda kutia mwasi na po batu batika koloba poso bolingai batu batika koloba te me bolingo na nubo bomba ngona kuku wa onyoso to eza ka exposer alors vérité choc pe sali donc Angèle mais côté tendresse félicitations mais lukanda ku moi voiture autant musaka mwasi no ça la bien donc on a zaki na ngwa koloba yango ana ezalaki ngai wa bino Marie Laure Mwaka animatrice na bino ya émission Vérité Choc na Canada Montréal Montréal sous na dossier mususu ka koloba ezali bisous yebisa Marie Laure Mwaka Vérité Choc ke mokili mobimba toza sima na ye Vérité Choc Yoka Jordan Kousa chanteur par excellence Aigle de Bondongo Mobala Libinza na Dallas